Il faut toyebaka eloko wana bien. C'est-à-dire ya motu moko okoloba nayebi te kua bareseau ekozala ebele, ozolobaka mpo na ye, ozoloba epa na ye, ye azoloba te. Eza conflit te, eza mpe polémique te. Problème soki yo ozozila ye arépondre yo, mais ye atali ke rien. C'est que eza problème à niveau. Nayebi te. Soki moto arépondre yo te, elakisaka aza niveau na yo te. Kaka ke soki yo ozoloba na ye mabe, ozoloba ata pana 8 ans, pa 12 ans, 15, ozolobela kaka ye, ye arépondaka yo te, eza conflit te. Ye aleki nga na niveau. Nayebi te. Oleki ye na niveau. Problème eza kaka ke yango wana te babengaka polémique. Polémique eyaka yo olobi, ye alobi, ye alobi, yo olobi. Mais soki yo ozoloba kaka yo moto oloba, polémique eza te. Nakosi? Polémique eza te. Merci beaucoup. Alobi ye, et puis ye mpo alobela yo, il faut c'est eloko akokoloba yango ya yo, soki aza nango te.